Aimable internaute de 3W Erotech TV, mbote ebele bisika ezwami bino, bienvenue na émission na bino Masolo ya Mboka. Tolobelaka politique te, société, culturelle, religion. Lelo na cadre ya religion, toza na prédicateur de la nation, le prophète Iman. Iman ye nde mutu toponi mokolo lelo mpona kobeta masolo par rapport à ceux qui se disent il veut répondre et parler, donner les catégories ya ba prophète, nani bakobenga prophète de la nation, nani bakoki kobenga te, mpe lisusu koleka mpona kolobela bapropos ya ndeko Koffi Olomide par rapport na émission moko alekaki songolo na télévision nationale. Tokoki kotanga nkombo te. Ndeko Koffi Olomide acritiquer bapasteur to mpe baprophète concernant affaire ya évêque Pascal Mukuna. Yango prédicateur de la nation alobi: même Afrika na otikala bongo te, na otikala silencieux te. Yaka toleka mpe toloba pour que peuple ya Nzambe eyeba nani aza prophète, nani aza prophète te. Toyeba mpe lisusu mpenza koéclaircir ndeko Koffi Olomide par rapport ya bapropos na ye. Yango tokiti ti na kati ya résidence ya prédicateur de la nation, prophète Iman. Mbote na yo, prophète. Mbote, mama Afrika, mopanzi sango ya ekolo. Boni santé? Santé ezali malamu mingi na ngolu ya ye moko Nkolo mokili. Nango na ye moko Nkolo mokili, santé ezali malamu. Maloba ya prédicateur de la nation, le prophète Iman. Kasi lelo mpenza toleka directement na masolo na biso. Image na bino baprophète to mpe bapasteur ebebi, bokowela baposte prophète de la nation. Nani, nani, nani esengeli ezala prophète de la nation, mpe nani prédicateur de la nation? E na Nzambe azwa lonkumu, nkimia na eza likolo ya bantoma na ye nyonso. Mama Afrika, à chaque fois nayebisaka yo, kobengaka ngai profeta te, naza prophète te. Yo boyi na yango. Je suis un simple prédicateur et maintenant je vais expliquer na batéléspectateur to mpe bana ya Congo mboma bacomprendre différence eza entre prophète na pasteur. Mama, omoni eloko tobenga prophétie? Prophétie ezali eloko oyo moto abotama. Moto abotamaka prophète, moto akomaka prophète te. Ah bon? Moto akomaka nde pasteur. Prophète eza titre honorifique te ya mokili, ezali titre donné par lui-même, le Dieu le tout puissant. Dieu le tout nde akomi moto akoma prophète depuis libumu ya mama na ye. Nayebisi yo, lelo moto akomibenga na Congo aza prophète, na défier ye. Bo baDenis Lessie, baprophète de la nation, tomona batalisa. Ifandisanga na ya obanga, aoya te, aokima. Mpo nini te? Aoya te, aza na baargument te. Baprophète John Ngefa. Aza te, ibile n'importe quoi. Ayebisanga bacritère mingi dans la Bible ezali koprouver moto avant azala prophète, ndenge akozala soki ezali bango. J'ai dit, quelqu'un devient pasteur, moto akokoma pasteur, mais po akoma prophète, moto akoma prophète te, moto abotama prophète. De un, moto nyonso oyo azali prophète, ndenge enseignement ya islam, abotamaka circoncisé. Ah bon? Papa Denis abotama na mosutu, Ngifa abotama na mosutu, oyo babotama na misutu, akati ye mosutu. Moto ozobenga prophète, ça n'a même pas de sens. Un prophète, c'est quelqu'un oyo aza oyo tobenga almordizat, aza na miracle na maboko na ye. C'est quelqu'un qui parle avec les anges. Bamogisho baparla na bazange, omonake baosala bamiracle ya moto akufi asekwisi, okondimaka te. Ese moto lokola Mogisho na manque respect, akosekisa moto akufi? Baraka Mogisho. Tala ye mpena ndenge azali. Olanda bikamwa neti. Tala ye ndenge azali. Aza veste. Bon, prophète akolata veste? Jésus alobi: "Soyez mes imitateurs." Mpona ozala imitateur ya Jésus, est-ce ozala Mogisho? Oh, ana catégorie nini abongi? Moni bango baosala, c'est juste faire peur aux gens pour gagner de l'argent, un point barre. Na mokili ya Congo te, je m'excuse, mama Afrika, na mokili ya Nzambe lelo prophète aexistaka te. Baza nde bapasteur na basa. Eza batitre oyo moto atangi na classe te, atangisi ye théologie, ayebi Bibili, esila ye nango liboso ya bato. Ebisa nana aconsacra bango prophète? Baza consacré par Dieu lui-même. Ah, Nzambe, so babangi Nzambe, bango nyonso baza consacré na bapère spirituel na bango, bakosa yo te. Oyo na consacra yo? Nga aza prédicateur de la nation. Nana tia yo prédicateur de la nation? Bato ya mokili. Bato ya mokili, ok. Ndenge bango mpe batia bango baprophète de la nation. Je m'excuse, mais biso ozo comprendre nga. Moto abotamaka prophète. Prédicateur de la nation eza titre honorifique, bato bapesi ngango kopesa. Prophétie bapesaka motu te, eutaka epai na ye moko Nzambe nde azodécréter oyo aza ya nga. Puis un prophète de Dieu aza motu oyo ayokaka balangue nyonso, ata atanga yango te. Wana catégorie ya liboso. Ya liboso na baki abotama circoncisé. Voilà. Surtout. Ok. Eza ebele. Ya mibale, prophète de Dieu. Aza moto oyo azali na miracle na maboko, oyo bango basalaka te na baeglise, oyo basalaka te ya koprépare, parce que nga nazali naza composé na makambo tout ya vie. Je connais l'escroquerie, je connais la vérité, nayebi kimoyibi, nazwa chance ya kotanga makambo wana tout. Donc c'est que yo po L'escroquerie dans le monde pastoral. Yo po escroquaka na monde wana en tant que prédicateur de la nation. Po obundisa eloko malamu, il faut oyeba yango. Ah bon? Oui. Voilà l'identité, aimable internaute. Et il faut oyeba yango. J'ai pas dit na escroquaka, mais nayebi comment est-ce que moto akoki koescroquer na kati ya pasto na kati na monde pastoral, comment est-ce que moto akoki koescroquer motu na monde ya politique, na monde ya mise, na bamonde wana to na mbenga prédicateur de la nation, badomaine tout ya vie. Question kopesa nga, naza na point de vue sur yango. Parce que donc pratika yango nkomo. Natangi, soki na pratika nasi na bongo wana. Ah. Mabe ezali wapi? Ah bon? Nango akosa te, abeta to ngai asi nakosa. Okosaka? Esi nayiba. Non, kokosa nde mabe. Nakosa, nayiba, nafinga, nasala ekobo, nayina, na jalousa. Ntango naye kobongwana te, nyonso wana ezali mabe. Mayele nyonso kotikala nga na motu. Donc quand tu es en train de mentir, en te regardant, je vais directement comprendre que moto azokosa. Eza moto azosekusa ebembi, bo comprendre directement, c'est du mensonge. Mais on dit que c'est possible, rien n'est impossible. Azosekisa ebembe pourquoi? Parce que peut-être que temps ya moto wana to Nzambe nde ayebeli eke moto wana asekwisa moto wana azonga en vie par recommandation divine aussi, ça Non. peut être. Non, moto azali kosekwisa ebembe, ezolakisa ebembe oyo esengi etambola, ntango nango nano ekoki te, n'est-ce pas, selon bango. Mais nzoka moto akufaka kaka ndenge Coran ayebisi biso: wa ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaba muajjala. Papa interprété. Molimo moko te ekogute liwa na mokili kaka na ta oyo Nzambe atielaki yango. Donc moto sosi akufi, akufi. Si c'est vrai aza na bomoi na maboko na ye, bamorgue Saint Joseph ezali. Moto azosekisa ebembe mpo asisa pandémie, qu'est ce qui manque? Aza na ndako ne, abatama kimia ngo na église mpo wani. Eboyo mpe posisa pandémie parce Je n'ai pas le pouvoir, je n'ai pas le pouvoir. Je suis un simple prédicateur, je suis clair. Je suis venu réveiller la conscience spirituelle des Congolais. Batika kokosa bango nde bakosaka bango bongo nde mosala na ngai. Moto, quelqu'un qui a la capacité ya kosekisa mowei, mais azokoka te kosekisa eloko ezokoza liwa. Bozoba, akimi na ndako na ye, atiki église. Pourquoi akende église? Ayebisa gouvernement na asigne baya oyo moko akobela eza na motu na ngai, naosilisa yango. Pourquoi kimi? Voilà. Motu na mako. Vous suivez vraiment le prédicateur de la nation, lolenge ka ye mo alingi tobenga ye, le prédicateur de la nation Iman. Vous voyez déjà comment ça chauffe. Hein? Si je reste trop frais, donc il n'a pas na kata plateau. Ok. Un musicien chrétien, profane plutôt, tomesana kobenga ba musicien mokili, lolenge kani kaka nde biso bata mokili tobengaka. Ndeko Koffi Olomide abi botika ki escroquerie. Ezala bino baprédicateur de la nation, ezala bino baprophète, botikaki escroquerie. Preuve ane déjà mabe bokosala ekomonana. Donc baprophète bosambwe, makambo ya Nzambe ebebi, batitre na bino to mpe makambo nyonso bosalaka, bato bakomi déjà kose détourner. Babi otika distraction na peuple de Dieu. Lobi boni par rapport à propos ya Koffi Olomide? Ndenge obenge musicien ya mokili bonga biso tu toza ya mokili, ya lola azalaka. Na bino lolenge bato ya mokili babengaka. Babongisa baprédicateur de la nation, bapasteur, bayembi, biso tu toza ya mokili, ya lola azalaka te. Ya lola ekozala après jugement. Soki nakoyebisa ndeko Koffi bongo abi to baakizaka bango, mais pourquoi ils se sont piqués? Qui se sont piqués connaît l'affaire. Abi boya ndenge moko, bokotaka bamangomba moko, bisika bango bakendaka bino mpe bokotaka, biloko bango basimbaka bino mpe bosimbaka. Abi na bino nyonso boloba nani akota lola? Tocomprendre nano eloko moko, eloko mese Koffi akomprendaka te, nao répondre ye. Papa Koffi Olomide, eloko okomprenaka te eza nini? Parce que à chaque fois j'entends parler de bato alobaka mingi: oh, Koffi atelemeli bapasteur, oh, atelemeli bayembi, oh non. Biso mosala tout na mokili, tous à la recherche des pains quotidiens, car chacun portera sa propre charge. Ah bon? Mais par quel moyen? Par quel moyen? Moi, j'ai choisi gagner mon argent na nzela ya Nzambe. Business nde yango wana. Nazo eza business te, toyebi yango business te. Bongo bengo parce que business eza donné donné. Yango eza eyo doma moto na église apesi mabonde te, bakangi ye. Mais okende na boutique, ozwi lipa, motu mpe mbongo te. Mais kosala abi kuta souhaité donc église efongama na sikoyo te, mpo batala mpena lolenge bosali. Maîtrise, c'est quelqu'un qui azo maîtriser bonzambe te. Église moto elesaka te. Combien de bato baza na baéglise mais baa mapango te, na mituka te? C'est Dieu qui donne, Nzambe nde apesaka. A moto oyo asacrifie vie na ye ate, ata ye aza mabe, mais mosala na bi nazoteya bato babanga Nzambe, bakima mabe, mais aganye mwa lipa. Mais façon yango mpe nde ya mateya nga naboyaka. Mateya ya lelo dans les églises, nga naboyaka yango ya kosekisaka bibembe, ya kobimisa bato magorodo na nzoto wana, tout c'est du masque. Nga na bango eza lokuta. So eza ya solo, memanga kuna to mema epa na nga. Biblia elobi: "Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom." Bandeko oyo bandimi nkombo ya Yesu, basekwisi, amoni ndeko aza na problème spirituel, moto ligorodo mwa molili, batya ngolo moko na kati ya lokolo, abikisa te, mpo yango telemelaka. Naboyi libikisi te, naboyi yango te. Ya des gens oyo bazobika, Nzambe azokangola. Mais nazoloba, naza clair, bafaçon ya bamiracle elekaka na Congo, nabi clair, ya kobisa moto museleke te na nzoto eza bonzambe te, ya kosekwisa ebembe eza bonzambe te, eza lokuta. Mais Jésus ye moko asekwisa ebembe te. Yo ozocompare Jésus na nga? Alobi soki bondimeli nga, bokoloba même na ngomba elongwa. C'est la foi qui compte aussi. Mama, Jésus abi soki bondimeli nga, c'est-à-dire bondimeli ngai na oyo atindaki nga, bosala miracle koleka ya ngai. Le vrai miracle na mokili eza kolongola motu mabe, kokomisa motu malamu. Yebisanga passage nini ya Bible ezoloba moto akoganye bokonzi ya likolo na kobika na akufi alamuki? Non. Et puis tous les miracles que Jésus faisait, c'était par force. Bato nde bapousse. Miracle moko Jésus asalaki yango, asalaki yango te, ezala kaka par force. Par force comment? Ntango Jésus azongi, kuti Lazare akufi. Bato bakomi komurmure, kasi ye amibengaka mwana ya Nzambe, asekwisa ye. Jésus entendant ça, Eza litio, mais eza force te. Oui, il doit maintenant démontrer. Baprophète nyonso ya Nzambe, Nzambe azoloba na Coran abi: "Laqad ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min al-ins wal jinn." Nakufi, interprète. Nzambe alobi natiaki chaque prophète ennemi ya moto na ya esprit. Bisanga prophète ya Nzambe nini bakombata ye te, oyo adémonta bamiracle direct? Nani? Kobanda na Noé ntina Jésus, nani aza te? Jésus bamenace, a démontré miracle. Moïse a démontré, Jonas a démontré, bango nyonso Nzambe apesaki bango bato tobengaka makbul, miracle. Bato baza confondre miracle na grâce. Miracle eza ya bapasteur te, eza ya baprophète. Lelo prophète azalaka te. So prophète azalaki lelo, oui, il allait dénoncer malade, pandémie ezwi mokili. Eza na baprophète mosusu baleki na tele, babi biso tomonaki, tobelelaki. Baaventurier. Tolekaki. Wana bazoba, baaventure ezanga ntina. Baaventure? Eza aventure. Na ndenge nini? Aza prophète te, eza baaventure. Bamama 100 jours bazobondela, kutu bakabundi walesa balali na bapotopoto. Nzambe, propriété, la propriété, c'est la divinité. Yo sambi ya Nzambe, bayoki na potopoto wana, bonzambe nini? Akodémontre comment akomi se Eyebisi biso tosambela na lolenge wana. Efi akomema sentiment na botala mama Nzambe akana esika azalaka te. Alolenge moko kaka. Rabbi ne change pas, il est le même hier, aujourd'hui. Toyemba bongo. Mais bango bakomisi Nzambe ya sika, bakotisi basentiment, leur sentiment personnel maintenant na bonzambe. Nzoka nde mpo bato batambola bien, nga nalobaka un vrai homme de Dieu, un vrai serviteur de Dieu, c'est quelqu'un oyo basentiment na ezotambola nsima ya Bibilia, selon les chrétiens. Chez nous les musulmans, basentiment ezotambola nsima ya Coran, nde vrai serviteur de Dieu. Basentiment na nde yo mo vrai serviteur de Dieu, amobenga prédicateur ya fashion, bonzambe na kati soki ya nini, olinga mpe na odute na yo. Bonzambe na kilelo. Na kilelo, tano bilo aboki bonzambe na kilelo. Pourquoi naloba yango? Mpo nini? Pourquoi naloba yango? Parce que idéologie mo bato basali na mokili elingi ekoma neti bonzambe. Un pasteur devant bato, faut costume, otie eloko mo ata ya noir na chemise ya pembe, ochange voix. Sikoyo nabi wana nde te eza kibonzambe. Nga abenga yango trompe l'œil, kokosa bato. Mais soki obandula nde nsima nsima, ntango akenda ya weekend, soki bina basket. Mais qu'est ce qui manque? Kaka basket yango mpona koteya nango bato. Nga biso bamusulman toteya na banzamba, tolata banzamba loyebi. Mais nga ateya nanga na mosquée nanga mpo Coran yebisi, Nzambe ayebisi biso: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Nzambe atalaka aspect physique ya moto te, walakina yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Mais Nzambe atalaka nde motema na misala. Bango balata baveste sextape, ezo bato ya baveste sextape. Est ce veste eza bonzambe? Oyo nalati eza oyo nalati eza coton vrai faux? Veste ezala coton vrai faux? Kokosana na bagriffe ya bilamba na yo te. Non, coton ya te. Basali veste nde batie, basali oyo. Toboyi te. Ezaka nde couturier asali oyo, asali veste, ebimi na maison soki Gucci oyo ebimi na maison Gucci, même maison, même machine elambi produit oyo ekomi bilamba ya basantu. Na kibolelo, nabengo ata na kibolelo, bonzambe na kibolelo. Osoulever eloko moko: bapasteur baoyo balataka bacostume, bango bakomi na phénomène sextape. Est ce que okoaffirmer yango to mpo koregretter par rapport ya bosambwisi na ngambo ya camp ya bonzambe entre bino bino, basambwisi moko ya kati na bino? Nga kutu naosepela mpo eza basigne ya fin, basigne ya temps de la fin. Ah bon? Ozanga. Jésus avait prophétisé. Ozanga mawa. Boyeba bango na misala na bango. Ndeko na nga Fally kuta alobi yango mpona comprendre direct. Oyo eza nga abengaka, nabengaka bamaloba ya bamusicien, eza ba argument et puis ya bamécréant, parce que na moto mosusu andima Bibilia te, mais andimaka ne Fally. Fally wabi nini? To bakoyeba bango na bizaleli. Zabolo. Zabolo. Est ce que un serviteur de Dieu, quelqu'un qui est loin, loin de Dieu, quelqu'un qui a aza na oyo Nzambe atie kati na ye, oza si ye Nzambe akocéder ye pa Satan? Si, pourquoi pas? Dieu a cédé Job, a cédé Job auprès du Satan. Alobi simba nzoto me tika molimo omukuna koleka nango eza. Dieu a cédé Job. Ce qui complique les gens, les gens lire la Bible mais n'ont pas eu le temps de lire l'histoire de la Bible. Ce qui complique les gens aujourd'hui, il faut bozwa te kotanga histoire ya Bible. Satan asolaka na Nzambe ndenge naosola na atali Job. Job ete azalaki moto oyo na mboka na ye babandaki moto to abandaki kokomisa ye, la façon dont abandaki koleisa bato ntina bapaya. Ntango mopaya ye na mboka, oye na mboka na olala, kende epa Job. Il craignait aussi Dieu. Il craignait aussi Dieu. Mais quand on dit la craintivité de Dieu, c'est quelqu'un, la craintivité de Dieu, ça ne se voit pas, ça se voit que na bizaleli. Mais Mukuna aussi craint Dieu, c'est un pasteur. Que voulez-vous dire par rapport à cela? Mais sauf que Mukuna ne peut pas être un modèle nanga. C'est un évêque. Évêque eza titre honorifique oyo tolokoti yango na mokili. Toboyi te, mais akokamba lingomba na Nkolo, akokamba bato. Akokamba bato na ACK, zala clair, Assemblée de Christ, sur Assemblée de Chrétiens, Assemblée des Chrétiens de Kinshasa. De Kinshasa. Un point barre. Ah, eloko église na ye okati Mukuna okamba bato ya ministère, amen. Qu'est-ce qui manque? Bato ya ministère, amen. Non, mpona moto wana idéologie na ye moko, mpona makambo ndenge nayebisa bato wana, eza basecte, eza religion te. Ah bon? Batango na baidéologie ya bapasteur, ntango moto abimi na ndako ne na ntongo, ayemba abisi bato bokankere ma 7 jours, tu es qui? Mais recommandation azwaki yango? Même pas, mama. Recommandation si batikela biso ezali évangile de Jésus chez les chrétiens, chez les musulmans c'est le Coran. Nous devons suivre ça. Oyo eza bainnovation nde ebomi mokili. Ngai moto oka pasteur wasambaka boyeko na potopoto abi nazo déchaîner, okomi Fally to Kofi. Tika Walesa vanda kimia, akota na dossier ya Mukuna, répondre biso na kimia nyonso, po oyo tomonaki Mukuna na nzoto na ye pendant que bandeki kosamba moko ya le 29 mai, tomoni nzoto ya Mukuna na batatouage, parce que soi-disant il était ex, comment, ancien boxeur. Yango atatouaka nzoto na ye. Mais na sextape wana tomoni nzoto ya Mukuna ezanga tatouage. Prédicateur de la nation Iman, okomona te ke ndeko no mpe aza innocent quelque part? Mpo na nga, motu lokola nga, so baaccuse nga na eloko naza innocent, parce que Mukuna alataka eloko babengi kombo serviteur de Dieu. Alataka te, aza serviteur de Dieu. Bien. Merci. Aza pasteur, aza motei, moto aza serviteur de Dieu, hein? Ntango bakoseli ye likambo, oyebi atambola na nini? Nani? Azongaka na Bibilia oyo acroyaka nango, azonga na bantoma ya kala, parce que bango nde baza bamodèle na biso ya lelo à suivre. Na prophète nini bakoselaka makambo mpo na ekobo? Ata ya Joseph. Joseph. Maintenant, comment Joseph l'avait géré ntango baakizaki au moment où il est innocent? Asuka mpe na prison lokola Agarde Mukuna. patience. Azalaki na prison, effet ya patience, Nzambe alongoli ye prisonnier, akomisi ye nani? Mokonzi. Mokonzi. Mais soki Mukuna aza innocent, autiliser, alanda procédure ya Thomas Joseph Kimia, Nzambe eza likolo na ye, Nzambe akokangola ye. Akoyebo komilela yo ozokwara na Nzambe, parce que moto akwara na Nzambe, nyonso ekomelaki eza destin. Nzambe azobala lamentation na loyembo, eza clair, tout ekomelaka biso eza oyo Nzambe alingi. Mais si c'est vrai, Nzambe nde bango bateya biso bongo, mais botanga ekomeli okoma olela. Mais et puis soki oza coupable, yo mo nde oza oyebi motema na yo. Ebisanga po toma Nzambe nini bakondanaki na eloko epe aza coupable na yango. Jonas, voilà, il s'est retrouvé na mbisi na libumu ya baleine 3 jours après abimi ta prison ya bale, prison ya Mukuna ya aolia te, aobénéficie na oxygène. Ya Jonas ezalaki libumu ya baleine mpe na kati ya mai. Abime comment? Abime parce areconnaîtraki Nzambe. Abi Nzambe oza moko, na reconnaître ke nasali mbeba, Nzambe elimbisanga. Merci beaucoup. Tozongela prophète Man. Masolo kobeta eza ebele, boyoki ndenge akose déchaîner. Je pense que eza mbala liboso na kati ya Rotec TV, mais ya suka te. Donc bon, sentir déjà il a le fait, il a beaucoup à dire, mais c'est le temps qui nous fait défaut, parce que la télévision, c'est le temps. Prophète Man, na mokuse. Nazokoyanga prophète. Ok, prédicateur de la nation. Ena. Je respecte ton avis. Vraiment. Naza na niveau wana te, mpona mokili alo niveau wana mpe eza te. Eza biso kombo ya 5 basala Nzambe oyo olingaka to oyo oyimitaka lokola modèle. Opesa biso, otangela biso kaka 5 kombo basalelaka Nkolo na solo oyo oyebi. Po basalelaka kombo na solo, na ata moko nga nayebi aza te. Ah. Nayebi te ke baza te, oyo nga nayebi, parce que secret eza na maboko ya Nzambe. Merci. Peut-être ye asepelisa nga nde la façon dont il prêche. Bon, ça me plaît, mais nzoka kati Nzambe nde ayebi. Oyo asepelisako kasi. Bon, na ndenge bateyaka, nasepelaka na Moïse Mbiye, il est éloquent. Moïse Mbiye eza éloquent. Nasepelaka na Marcelo, c'est quelqu'un vraiment, ntango alobaka napesaki matoi. Nasepelaka na ndeko na ngai oyo nani, Pasteur John. Oh. Oyebela batei. Aza linia motei. Motei. Merci, continue. Oh, déjà John. Nasepelaka na tana wakobosana komba papo nani autotika mpe mambo ote ya kala te awa, atotika mambo te ya ye te, mwana na ye. Nani? Moïse Mbiye Mulaya. Mbiye Mulaya te, nani, komona ekoya. Mibale, mibale, bon. Bon. Moko vraiment nayebi te. Bayembi oyo bayembelaka Nkolo. Oyo nasepela na bango, nga ko musique no nalinga yango te. Olingaka? Moloko nalinga te, bato yango naolinga bango aza bikelamu ya Nzambe. Mabina kaka moto azombela Nzambe, apesi kamera nsima. Mama, tobanga na forme ya koloka bato, eza forme ya koloka bino ti toyebi mbeka alokaka osala boye. Mais yo ozoglorifie Nzambe. Nzambe alobi moto azala trop sexy te, parce que yango nde ezocréer bainfidélité, bamakambo ezangi ntina na mokili. Basextape na kati ya l'église. Mais soki yo moto ozoyembela Nzambe, mama nanga, tobanga na Nzambe ko mpe ozwi pena caméra azozoome ya Yesu makambo. So kochanger la façon dont ya kokumisa nango Nzambe, peut-être na babanda kosepela na musique. Bino bato nasepelaka na bino, vous êtes des Congolais comme moi, mais lolenge bomemela nzembo yango eza juste mpona gagner l'argent et non mpona glorifier l'Éternel. Merci beaucoup, tout est bien qui finit bien. Vraiment, j'avais tout mes réels plaisirs de vous présenter l'émission d'aujourd'hui, Masolo Mboka, autrement dans le monde de religion avec le prédicateur de la nation, Monsieur Human. Nabenga bon parce qu'il y a le titre prophète wana te, tozalaki na ye. Je pense que première photo ya na kati ya émission Masolo ya Mboka, mais c'est pas la dernière fois. Tokozwaka ye kaka. Prédicateur de la nation, numéro ya téléphone et puis un message na peuple oyo balandaka yo to mpe baoyo bakokoma kolanda yo, parce que ça, c'est une grande chaîne, je vous signale. Et na numéro nanga ezali +243 91 076 97 29, +243 91 076 97 29. Message na ngai na bikelamu ya Nzambe ya liboso na ngai, natelemi na Messi Kofi. Papa, tu es un grand papa, tu es un éducateur de masse. Il ne faut pas kosala makambo mpona sentiment. Les hommes de Dieu baza baennemi na yo te, ok? Et puis comment boza nombreux, yoka ndo telemela bango. Soki point de vue eza to conseil, epesa conseil. Conflit, c'est quoi? Partout kotaka biso bahomme de Dieu tokotaka yango. Mais bokoti peut-être ekeseni, peut-être ekeseni. Yo okei ntango mosusu na boîte mpo olangwa, ngai nake peut-être na boîte mpo natala, nazwa, nayeba lolenge kani mokili ya Nzambe ezokoma na désordre. Tokeseni. Toi, tu prends l'alcool oyo eza interdit dans la Bible, moi je ne le prends pas. Donc toza mwa bokeseni, mais biso tu tooluka nde mbongo. Basala Nzambe nde bandima, bayembi ya Nzambe, basala, tooluka nde mbongo. Mais ce qui est important, c'est de gagner le royaume des cieux. Mingi mingi, mbote na nga napesaka na chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Bino mibande boza baresponsable ya mboka. Gérez bien le Congo, car après la mort, il y a un jugement qui nous attend. Lelo soki ogérer mabe, yebisanga tokohériter nini? Et ça sert à rien de diriger les gens par défi. Diriger le Congo comme il se doit. Un gouvernement est responsable, c'est un gouvernement qui soutenir bafaible. Soutenir les faibles Congolais qui nous sommes. Nzambe akofuta pe akopambola. Le numéro du téléphone. Je vous remercie. Le numéro de téléphone, vous n'avez pas donné. J'avais déjà donné mon numéro avant de tout commencer. Merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup, na prédicateur de la nation. Merci na sympathie, attention, pe na fidélité et confiance. Bondima kopesa biso. Je ne cesse de répéter que soki bolingi bozwa nga na WhatsApp, bocontacte nga na nouveau numéro +243 85 10 57 251, +243 85 10 57 251. Numéro eza affiché na cache wana. Wana numéro wana déjà elekaki lors baenlevaki nga, nde babotolaki biloko nyonso. Donc bocontacte nga na numéro oyo. Tokokoba, tokosala mosala, tokokanga mpe monoko te malgré baattaque ekoya par-ci par-là, mais Dieu est là. Merci à la grande équipe de la réalisation: Jonas Sanga derrière la caméra, 5 sur 5 aujourd'hui, Andy Lumisa à la réalisation, papa Bisiko Zalala Pongi, émission yango monté kotisa. Merci à mon manager Jean Poikabe, à toute la famille française. Là, je vois Prudence Nakoso depuis Paris, Mamoumé, le couple à partir de Toulouse, France. Je vois Monsieur Doris Massamba et Maman Blanche Kayembe na Genève, Suisse, babi famille nyonso. Vous êtes tellement béni na cité bakombo te. Merci pe na prédicateur de la nation na temps accordé biso pe na confiance sali biso. Je pense que Erotec TV ekoyamba yo susu maboko polele mokolo kozala na posa na biso. Mpona bandeko balandaka biso, bosabonner massivement. Otali vidéo, partager, ebeti yo libaku, bolimbisi. Olingi ofinga, c'est contrôlé. Baremarque, basuggestion na bino nde esalaka ke tokoba na mosala. Merci beaucoup.